Bonsoir. Te naseki kaka omikati suki baluka na mbwa bakati yo suki yango na nini bakataka suki na tondese nayebi te oyo ebimi nyonso bakataki yango na machete so mpe ya molangi soki ya boye fale osenga ata papa na yo akata o asaluka abula zero mbala moko parce que suki ebimi vraiment ya kodiota diota tala nao boye eh bakati yo nde suki mabe. Je suis démotivant dans quel sens? Mais kende fete na yo, nga na nga nalobi te, nabi kaka ndeke suki oyo ebimi différent. La copine a dit que c'était bien. Bon, kasi copine wana alobali moto alia déjà badurum ya 5 euro, 5 euro ozosombela ye. Pardon, na ndenge mabe te. Bima, kende, bonne fête, bonne fête. Memaka ye mpe na restaurant mosusu, durum eleki mwana bato cholestérol. Oza nzela, vomata likolo, opesanga na mai. Tika kokanga elongi. So okangi elongi na suki na nde basali wana, okangi sikoyo elongi, esala bien te. Pesanga mai, merci. En tout cas, kozonga soki pa moto wana te. Bichilix.